bana Brazza, bana Europe, bana Amérique, bana Asie, bana mokili mobimba. Groupe Nabino Yango. Académie des artistes. Académie des artistes Nde Makambo. Oyako, oyebe toi na posta na bino makasi. Toujours sur Top Movie. Ezalo sala te. Ezalo sala quelque part. Ba bomba bima TVT yaka awa okobima. Chaîne abana Congo, chaîne obatutu balingaka. Kodo Jet, yo le kiva kambo Kodo Jet. L'Académie des artistes frappe toujours sur Top Movie. So boza na posta na biso, numéro na biso, yangwana ezaka liboso ba TV na bino. Chaque lundi, à 17h juste, et la rediffusion le mercredi à 10h juste. Dans le bien, chaque lundi, à 17h juste, la rediffusion mercredi à 10h juste. Ba fan na biso, le fongo la pe ba porte. Baki mutu nyonso aza na besoin ya kosala théâtre. Académie des artistes afongola ki ba porte. Batantina na pide kitoko, o ba solola bien, o ba loba bien, to na posta na bino. Boya ebele, to yamba bino maboko polele. Ah, chef Edison, du pro, merci papa. Maître, on fit tongo, o changer ce kango. Mais mutu kawa apparemment de réseau. Ma filtre, vous changez qui? Elle a déjà Ah, maître Bidia, tu as vu garage na bino nous donc il y a mystique. Donc, babisinga mi tout que zo mais la tenga mo pe na yé na moni pena que oui mi tout que zo mais la te maître de maître. Bon maître, na tide. Masakita ko fungola na talakat. Mais apparemment de vous sugula mo petan. Fungola na ta so changer filtre. Oh, Papa ça. Pardon, s'il vous plaît. Oh, mon fils. Oh, papa. Tu es là? Bonne. Moi qui m'y manquais. Vous allez où? Il y a un garage pour mettre billet. À changer le filtre ya mutu. Ah bon? Mais autant pour la vendre ni papa. En tout cas, mon fils n'a kuchoka. C'est-à-dire, na luembi. Dengu moninga tatana yoboyi. Nazo tambule kubanda ntongu tena nenga naza kutambula. Na mapapa boyi. Na petit ya kudia izate ça fait 3 jours. Ça fait 3 jours. Leki na bino arabe. Des fois kenda retraite. Yekuti na koma kudinga panda kataipa ya pasteur un jour. Zambia kwa kusela luboku na ye azonga muntu normal. Nde kuna yo mundele. Des fois bimatele lu papa azozonga te. Muntu azosokipe na makambu ya lupangu eza ye na tikele yeba programme nyonso. Makambu ya kura, makambu ya mai, bongo abalokatere. Sikoyu azomuna na temi kulumisatu mubimboyu. Nazo tambule kaka tinsanso yi mubimboyu na luembi na kulwemba na kepa ya dudu kamanga na moni yete. Na kepa ya biensi mavinga na moni yete. Na kepa ya edoka tembo le saper responsable na moni yete. Na bengi geloro ngangala na France. Alobi bayuki ata sangu moko teke na Kinshasa tuzana problème. Na bengi niklete. Na bengi niklete nzomon. Munga mbeleni papa tumunya ata die mundela wote na yebite papa. Bon. Kaka mwana mobali ya mukoli na sana ye wa. Papa oyi mususu. Papa. Ezo sela mutema pasi na estoma. Oh papa tika. Na kulelete. Mundela zapa na ngai. Na kulelete. Mundele na zapa na ngai. Papa mobali na kulelete na angi mutima. Mundela zapa na ngai. Mundela zapa na ngai. Mundela zapa na ngai. Azapa na yo. Donc azana ngai. Mais suka zo ya kuna kwa yebisa kanga papa. Na kepa yande kunanga. Na kusala tabi kulumisi. 3 jours nyonso, 3 jours nyonso monanité. Azapa na ngai. Merci. Na simbaki par rapport conseil aux pesani ko kate. Yango ngamona. Kozande kuna ye ya mobali fo usunga ye abunga. Ngamoko na kanga ki enano. Kangi ye pona te ya ye. Malgré camarade nanga metongo tika mabete la police azana po a éduquer. Loka na kanga ki ngamoko na simbise na la police comme ça natala ngamona ko la na makamesi. Papa ya la police to azana ndako na yo ou bien na la police. Papa kusela ka boite.
La police mikolo ibazo wumi c'était mukolo moko kaka lembala moko yewana katika azakutu na chance ke ngamo na kangi a tient la police même si oza dossier nanga mutala ndelanga za dernièrement bakulu na bato kende so 300 personnes bakeka nyama kasese bakende te nazo tele na TV wa papa bana bazo kende bake kusala bilanga ngai nazo na service à renseignement la police Tando kondi o yanki vrai yanki za l'état vrai yanki nenza matina biso sa mabele vrai yanki za l'état bato elega mutute moni ba vio yo sa lelo na ba 2021 nga sala ngotongo nga ba 2001 mama na yanki tanga bazobi nga sumbana ngana na beta batu na sala makama mabebele me futanga na reyo kananu ifutanga ka ba boloko au beti 3 ans mon bozui retard si na moni ki fout rien na zongi na tchana c'est na zo petit nanga vieux zolanda oyo e peselo monto chaki tembe mo lo kwa ngapirlo tasko lo suite Adeba tala suite mo lo pasa olale faute za pia ngai zela toyeba kite tinde tozalaka na base bongo mundela kotisi la biso infiltré type wana oyo tozalaka na base wana tuvanda ka bwe kuka bwe to mona ka mundela ela biso mutu mobwe bo masana ye bakola na ye batanga na ye bakoma famille bapara na bango bayebani to ya bipe ya na basi to komi kokole moni flic kande to vanda kana infiltré pour moi que parce que ba yu un bon frère flic afana na n'importe qui donc mundela elibino mutu nzoka mutu onde muta mundela za kitchen na basi tango yena mutu yo boyisa mondeli yo mo bima moni na ba mundela yena mutu na basi te ku felite na ba mundela na ba bino tu koza ba yuma na mukuse za boyo omoni lobeza ki butu oyaki loko ezaki butu eloko ezate nga za innocent eloko ya te loko ezaki butu moyena bengano ezaki te tongo etani ofandi peda tu comme après midi yebela luka place oke fan na soki na biso bato na bayeba kan bakuti o shinga ba okanga penga na obeta boloko donc ngaza santa boloko te mutano panzi na libanda tala panzi yo kanga ndeko na ngai yo kanga yesa nini adeba mvutima to nini yango ngana kimeli chez yo adeba yo ndeko na ngai to kimishe nga la police te chama nga onit yo lo babe mutu mabe osali mabe obunda obomaka bato adeba combien de bepaka yo salo kimashi ngai combien de bepaka yo sala nakala ngana mukuse na moni kutonde to Alexa air tellement na kotsa ba ringo nga kotsa ngo si moto ya yoka adeba yo ndeko na ngai to bandi lelo ti ba famille ba ye na ndeko na ninga ba kuluna te nga ko bomba kuluna te oza mutu mabele ta congolais elu na chanja na zala kuluna sana nini na minute on a problème nga na kimeli chez yo na eba na yo botonga na chanja na kima pa mutu ta santé mutu na komi na ba l'action na molière akende to ba ezela bana ba yo adeba kotika ngati na tanga pasi apa yo na place mususu okimela te nana masa mususu côté o nga na okinde chez tango zo ba mo zana yoka ko aboni bweko tango zo ba mo na ba kuno zo liongo nanga ba adeba réponse pesa nga yango ça va na ndimi kasi na ndimi ba faute na nga na ndimi na beno soke na zo mbongo na ndoya te yo déjà changer ki ndolinga olieso ba mbongo na biso wana ya mabete yango moni pe na bandeko ya ti mais boma moto nga na ndiko na yo kanisa gelonga ngala ça fois 200 et véritable et le vrai code ya Grenoble avant voyager avec Sarah Bissoni adeba na tiki yo na pirlo mukolo pe na koyaka na kutoka na siko mukolo gelonga ngala oya tuma mukolo gelonga ngala oya na koyebiseke na boya pirlo po aza kulu na za mutu mabe nga aza mutu mabe na za ndeko na yo boma moto tala ya na fuka mina ba tape so punition atate kitsa bakiti bafuka mela nzambe tele kitsa bakiti tele na kitsa ka bakiti akotie longi mongo to beba ko kitsa no bakiti kitsa bakiti na yo kiti eloni on les attends au kata tu marché tous encore les telema oh bon pour me ati au comment mais condition ça va moko on a provision mtachela nga divine moi ça fait mes petites sœurs propres yebi divine o tu kena de na salon boy ola muneze ya banda kala na ye mutu azola nga palin o
ye mpe moto ayedanga na kolia yo banola ano mais kolia na motuna yango ça va ade bana minute oza mopasi yo moyebi kobima na ngai ekomi pasi moma moto oyo ndeko ye mo mpe koyebana mpe yaka ngambu mpe mpe kala azalaka na raison mpe ya sonam koyebana eza ngambu po so oyebenga te olingi obandoleka siko oyala mpe soki asa olala ofele obandolia ofele ondele ntango asa bakulu nano kuna ngai azalaka yo bakati tobetaka ngai na yo nafandi nasali analyse nabia kamara mpe mikolo amona na ngai te conseil privé na ngai se kamara toto ndeko nafandi nasali babalance natali lolita natali petsoana sandra nasali na analyse na ndenge mpe na systématique yaya moto akomaîtrise babétise na biso tosalaka ya lolita nini fa ba bêtise na yo to ba bêtise na ngana yo yanga na yo yanga na yo non yanga na yo otanga ate yanga na yo te ngana lolita de simba te tango ba ba maîtrise ba bêtise yanga na yo ongotsanga na trop de toni na lobi ha simba ka te po na nini lolita zwa yo masa moko boyo ko se yanga fo ye makanga te yo na ngai manka respect déjà katini yo manque sous te alingaka kamara na ye trop mais ntango amona kamara amwamba motentika fa tezela za malebe fa ouais est-ce que oyeba gravité makambo ozwebisanga osango se panzana ke camarade ya fa ami intime oba olia mbongo na fa talaka vi otokoma na ngonga na yo tona besoin senga yo ngaku na mobali neti mais sona besoin $50 na tengi ye mbango ye raisa boliki mwasi nzambe esinga kamara toto kangama na la fille wana isa fa azana na yo oya jogo le millionnaire de Kondo abi kamara toto sala na ye moi oya jogo lolita nenga oya jogo ebisinga ni bifa monde ozana kamara mutu na yo mais bon la place makambo eza bien tolandi petsoana fi wana te nazwi oyo nakozwa compte na minute oyo kitoko compte na ngai na minute oyo kitoko teozenga tiozelanga panza fwana kanga makambo oyebi biloko tobetaka kuna na kapela tokenda kale yaya na minute oyo nayebi soki compte kitoko mais siko nalobi siko makambo ndenge ezokendela esenga sagesse mpe ezala na place ondozwi mbongo boemelo osambrie te bato balobaka kaka ono kamara toto yo conseil ya femme abi siko conseil yango nga na opesa ozwi eza somme ya bien ndenge oyebisi ngai diplomatie eza kitoko yebike na minute oyo yo oza surpris nadia na parti na libala pa lolita natosala makambo nyonso kitoko kelonga nga labenga ebisinga mon frère kosala makambo nyonso na kini te bimanga mon frère nane loloko te taka biso tolelaka sikoyo na era facti na libala osollicite kelonga nga mais osoisole nga te toza na yo pasi nondenga ngai na kovoyage te sa yo oui passeport na yo loko eza bongo nga na orenouveler yango makambo nyonso nga na osala libanda na osango na yo fa comprendre na osango na yo na mutu mosusu te yo za mutu na nga na otaka mare na biso même ata mama chatitela walongo fa masinzi abikamara mokolo kokabwana na fa mama chati abe rejour na bisanga fa nga mama abi nalinga kobenga nga mama te fo sisaka mama chatitela walongo mama masinzi mama chati heureusement ba programme na ondo te ya fête na ozala te oui nayebi ke ozala te explique nga makambo nyonso mais déplacement na nga vana kende tozala na yo c'est bon c'est important ya mwana yebi kaka tapela lelo ba osati kala muro ce qui m'étonne les amis bopeto ngai nde nazali noko ya moi n'est-ce pas oui Ngaïndé, Nazali chef de famille. Naïbité, comment vous pouvez faire des choses jusqu'à arriver à un point où une famille à Babokilo, Bakoya samedi, vous m'intéressez aujourd'hui le mardi et pourtant les choses sont prévues pour le samedi. Nous allons comprendre, c'est comme si bébé Ténos,
bozwi na valeur koleka ngai, c'est ça? Bongo te grand frère eza ngai te mama na bino mamepela ye utakoma tina niveau ke bafamille ya papa ya mwana bayeba te tolia mbongo kaka ye ndalia mbongo ngakutu te ye ndalia ngabi o grand frère ata aza en voyage akoya tozali tia vraiment tozali tia oyo nde oyeboye tobi toyebiso makambo ngakutu mpona ngai nasepeli ndenge oza sur place parce que meme na mama so dayika mpona bango nasi boninga boyoka soni jour bapaya boya meme koto babenga bapapa famille ya papa meme aboyi papa kufa te papa aza bomoi mama nazana azaka na moi dire te devant meme na ndako na ngai mo papa ya mwana kutu baza propre abenga ta tantine Rachel Molifa ayebisa ye ke mwana ngo bala aboyi bapesi $100 na enveloppe aliye moko. Mais ce n'est pas normal. Ça c'est créer des problèmes. Tant que mwana kubala a commis na foyer na ye et commis oh non. Et compliqué là vous allez me traiter de sorcier. Merci car rapport linga ko tupona ngana sepeli parce que ozo makam nyos tout à charge. On fait ceci. D'accord? Je vais tout faire pour que le samedi Nazala disponible. D'accord? Et puis déjà, à partir de lobby, la routine a 2 éléments pour prendre charge de sécurité à Papa. Parce que désormais, étant un colonel full, il faut ni botananga et sécurité totale. Alors, bakobi manabino charoufa et comment surveiller pour basoda na routine. Ah, bien sûr. Net soda au moins soda ne ngambe na gigimbila Anglebert. Na izaki mbilia. Na sepela na bango makasi taka basoda de bakabingambe. Ba pela ko basoda mubutu akala. Bien posuka. Oh, ngaza problème te oncle nga pona ngai. Le roi famille papa bas envie. C'est normal pour benga junior Molifa na Turquie. Papa na ye $1000 et c'est leur pamba ko sunga mwana na ye. Bako aider mwana bango li ba le ki mwana li boso ba na famille. Là vous allez me traiter d'incompétent. J'ai mon argent. Na kosenga appui ya Khalifa te na Turquie. Non. Ngai moko nazali wana na kusala o isengeli pona sala pona. Non, on plaisant ndenga mabe. Parce que papa leki na ye, la tantine na ye bazali. Wana ezama na bino moko. Etalinga. Moi je suis de la famille de votre maman. D'accord? Ma famille tata bino là etalinga te. Bobenga bango parce que makambo mwana bakokozanga. Bayebi. Kaka linuka na mai ngamo na brochango. Le processus. Veste yote. Nani yana yo fa lobi nanga na bongama a lobi ko yamba papa ya. Il faut de surprendre papa ya wana. Oh super 180. Je mona 3 boutons a na loboko a na compliqué bango bouton moko. Yango la ta lobi. Ayebisa yo ki akoya na papa ya. Puisque veste on bandu bande ko balolango otalango boy ozongisa ngo boy ata yo moko papa basala ka bongo nduzo sala. Bongo chapera la ta loko sans vérifier. O comment ça perd? Na kulata nango bina ndenga kati Oh papa. Oui, o jongenga par rapport à libanda. Ndenga kati ndeni. Boy. Te zongso ndenge ezalaki, o ke lata ndenga kati ndeni. Rendez-vous eza lobby. C'est lobby ma makasi. Leo yoko so lati ka boy na kusambwisa yo. Na wesha papa ya fa, lokwa baza mécanique, basira ka mécanicien. Oh papa. Wesha bango. Omoni mono ndenga lati ba éléphant boy. Ajal mobile chaka na jardin botanique. Okosi. Bongo la téléphone pour l'année. Na la éléphant. Abenga ngo éléphant. Pas éléphant to éléphant. Oui, va dessiner pas éléphant. Mon nom c'est le problème français. Na pas ma français. Ozu peut moi na kosi au combinaison. Na va dessiner yo lo bakoza mayelo kosi. Oh yo le. Lo bakoza mayelo moni. Moni na kosi yo Joba bureki. Mayele nyosho kendana ba shorisho kuna okosi. Na Luanda. Na lando ten. Ozala kabu. On fait ceci précis. Yana yo première fois yibisanga kyazo yamba papa. Na yibike soko jwa ki peta ya koshuruna ye par rapport ya papa ya wana.
na eja kombrienga mwa moke nayebi te soki eza bamécanique oyo basalaka mécanicien to bapaya mosusu oyo bakowuta libanda ya mboka. oyebi yango okamisanga mamuso olobaka oloba likambo vraiment eza na nzela mobalusi yango lisusu papa nga na ya totikala osola te yo olobi bovandaki na bosololaki seke ayebi ntina avandisaki yo ta mosunga mpe naozala kaka surprise na mambo na omona lobi nga na kasi eta mosu asondaki yo mwa moke lokola mpe ayebisaki yo te tosi prépare kaka conséquence lata kitoko nga mpe nalata kitoko yo lobi nabongama nga naa na mbongo te pesanga mbongo neke tolataka bilamba na biso mome tozala propre soki bakosani baye kaka bango na bango bamécanique bakosambwa bakokutana na super 140 bango na bango bamécanique bakoya na ndako ta mosu akoyamba baningani ya mécanique ozokosa moi je me prépare kanda déjà nazobanda kosokola r moko na sokoli butu na sokoli tongo na bango baya 3 fois déjà ya kosokola propre na poso propre na bilele namopele kokosape Lerno. Ouais, mon capitaine. Monde tokomi awa pale tokenda ngo. Voilà. Moi préfère quand mokie na pesa. Moni élément R bagarre, éviter okokutani. Ouais. Donc faut température ya makambo ça les alikolo. Faut avoir apps na makambo, faut avoir zagé. Comprendre? Faut na ko na mission. Biso R to yara na terrain, tout s'adapter na façon tout. nakokoma sireur nakokoma mwana verni nakokoma coordonné nakokoma soki nani biso baagent tozalaka ndenge wana tose transformaka na ndenge nyonso oyo nakoki kose transforme donc toodie na pale wana okokutana kuna yotalanga bageste mosusu nakosaloka na miso bageste mosusu nakosaloka na maboko ata na makolo fo timbelaka bageste oyi na brigade kuna ni mamosalaka bageste batechnique wana nde nasoyebi yango ya na otalo okomprendre ke liso natali oloba so natali okoloba te so natali okanga so natali okokanga te comprendre capitaine so asai molo mama 12 kaka kata funi koshima moko yango te yo fozela ordre na peso ordre comprendre toza bagent ya désordre te toza bagent de l'ordre otomela makambo na limeme ya ndenge esengeli nasi ocomprendre donc wana ya kokomi na terrain observer na terrain otali misu gauche otali côté droite comme ça koyeba belema nini ya mabe ya malamu to bazana koyaka na loyenge te mpo oyebi acha na biso Jani Sumala Jani Sumala oyoka azwa bale na buzoba tokuwa na terrain boye agent zu masasi epesa biso pasi donc naoninga te yo osibi so baconséquence wana donc fo ozalozalage misu agent misu ezalaka loka niao abetongo ndenge paipai bongo mana papa t-shirt na pesi coordonné atila nga tirage nango bongo mande sina bonga mi so na yego zo onde bona okende t-shirt papa mama peko ba ye nan ba yete ye moko afasa ye latana bato latana no rapide papa tensa juste nataka t-shirt papa lata chaussure bien so mene ko ba chaussure no yafa nalingi uyanga to c'est bon tela mpaya yebe moi derrière bona pointer mais ya ba ya bongisaki déjà no bon c'est ma tensa te to za mutu ba za wana déjà ba ye ba esi ba ye oui c'est bon ça va ça va non là tombe na t-shirt ya chocolat na sema kolo chaussure noir uza ba chaussure chaussure sapato sapato noir wana ba sapato bele uza na ngana ana compliqué bango t-shirt ya kanda yango malata papa yango bazoya sikoyo papa eza oyo ozokanisa te bapaya bazoya bapaya baza deja libanda bazokota bazwi yo bamona papa na nga mpe tokei ozopresenga nzela bapaya yango fayelu mpe azala kati bango nyonso bato oyo olukaka komona bango sala nalingaka politike meseke yo tikali Toc toc. Toc toc. Eh nani? Papa Vincent. Bon. Bimba. De campo. Papa Vincent. Bonjour. Boni. Caio. Tira na joga. Teo.
toke na so musala nazo akiti boko kozali ya kotelema te toke musala nde tolekaki topesa mwa compte rendu mwa makambo epuis toleka na biso. merci kaka ya kotelema. Baba ça, j'espère que ozomona kinani mundela azomonana te. Papa mundela yango akumi ere mosusu akubimawa azongi na butu ere mosusu akuzonga te nazo comprendre nga kuti nakanisaki lokola alalaki epai ya maître Loli Poison. Nakanisaki lokola alali epai ya maître Loli Poison mais nabengaki mpe Loli yango ayebisinga to papa mundela ki muluto. Bon, nayebi ke maître Loli Poison azalaka grand frère na ye aportaka baconseil mingi mpa mundele mundele azalaka motu makasi anda oyoka te lokola prendre conscience ya kibomoto c'est bon eza problème te. Papa nazoyebisa yo ke mundele mpenza akita na lobi te équipe nationale baza kosala mosala na bamaître Loli Poison. Maître Loli wana omona ya koma lelo ndenge bakomi wana omoni ye mpe afandi mpe kimia boye biso. Baba ça, omoni équipe nationale wa maître Loli wana likofi niokulaka nzoto po bakoma kimia nde agent so alobi baleka na aner loka bango tosezisa bango nyonga bango po bazonga bato bongo ye mpe agence na bino te aza agent na biso argent mambo ya kati ana service aner ye mpe sikoyo biso na service aner tosaka boye soki tokangi moto tokonstate kaza mayele mingi toutilisaka mayele na ye donc yango nde boza koutilize mundela. Ya fana tika na ndeni. Lolita. Lolita sana. Lolita. Yo, senga nini ulati? Ta senga lati na sama. Jonga senga lati. Lati senga fermé. Baba o senga. O senga te. Sobe pa na pedra pour connaître. Ya Lolita. Papa. Ya fa. Papa tout ça na temps ya koperdre te. Surprise eza il fallait baibisa yo eza tusaidia makambo. Selena, na kwa mimi surprise ko ba concert ya BBC Afrique te pardon. Wow! Il est dans world na poti. Oh, cheese. Papa, eloko surprise on a ibisaki yo yango. Mwana minute oyo ndeka osapréter boye ukanyinda ku tozokende la famille Lolita. Ah bon? Tozokende kozwa mon fils. Ah! Voilà ce que mon motema nanga etondi sami nesengo. Yo nanga yo no ya. Enfin. Moi si afina na yo na lobaki ezalaki Lolita. Omoni banoko misusu. Bayaka na funda noko na bango motaba ndeko coopérer na Fonoko du monde. Na yeba kate soki famille moi si nanga ba lokota noko wapi. Papa quoi qu'ils étaient malgré tout ça mais azakaka. Yebe on a fait du soir on enquête. Non, on s'arrête. Oyo intéressé yo papa. Abwa kilanga poisson. So yo za ngana oyata ko bwa kilanga poisson. Monye. Bino mibale ngapela papa. Yo, dukombena. Papa bien bien. Oya comme ça ya solo pamba. Longo. Comme ça ya solo. Papa tokeleka. Mutala kati. Mutaza, tozaka na mutu. Jera yo ngana poti yo kanga. Papa. Première fois na balisa mapala. Mais c'est na perdre ku connaissance. Kuna okoloba boyete. Pourquoi mutu okoloba mususu azati? So parti zo se pesanga tango sanga okoloba Lolita tala mobile na yo fa tala mwasi na yo embrassement. Oh papa ne tala religieux. Esengo papa za na muna yebi. Alekina yumune. Lelo ndo moni ba pays mususu étranger wa mosakanela ya DC pour formation bizaki te. Parce que yango moni biso ba jeune ya mikolo nesiko foto telema mpona mboka na biso po lobi tozala na armée ya makasi naza na bango na famille oyo ouais po ezaki tokobunda mpe na bamadre bango papa. Ah ben ça, toi là t'as peur de toi. Vous avez numéro contact. Comme ça, si vous avez un problème, vous bengi kaka. Azoli ya ndengini.
nakukakanzala te mwana na nga wana malamu asuba nde na ndako me alia mundela kukakanzala wana kutali makambo mikie aza à l'aise aza très bien na pokwa mpe lelo akolala so alali akoya lobi na ntongo nakutinda ndeko na ye so alali te akoya na aza na l'aise planning fo le uta azolambela bango aza l'aise aza bien encadré nyonso bozapile bana basi bazoluamu baluamu mpe bantu balie mundele obatela ye parce que il y a des histoires qui se passent na kati ya lopango mais quand il y a komona onga nazo mona je ne sais pas hein je devrais être dans une réunion des généraux et des colonels ou tous en ango réunion de sécurité mais na reporter yango parce que il y a ma nièce ou yo famille ya babokilo bazoya kotala biso. Mais Koyande na Vandiawa, je n'arrive pas à comprendre. Qu'est-ce qui se passe? Ya. Famille ya mobali ya Sandra. Babengaki, balobiki bazo empêchement, moyeba ya ezate. Siko baza makambo na famille na bango ekomeli bango. Si quelqu'un ne vient pas dans makambo famille, vous allez dire que non, oncle Azako. Oncle Tika. Ongo lo bani. No lo bani. La tuna oncle Tika. Maman yo yebisa oncle vérité. Makambo okutoso. Ovandeli kufunina. Ovandeli ninia. Na membre famille na droit ovanda ah. Oza yo za famille na biso. Oh. Ah ouais maman famille. Oza famille na biso. Oh wana linga bala za concert na ngata. Oncle. Moi ndongo mona meme na ndaku te. Victogo. Non. Tu me casses. Est-ce que moi une photo on tindera ngo Junior Mimbele. Bras droit poser dans le fond. Martina Junior photo yo bana ukama na nzima ite wakoma tseni Carlos Musso ya Tony na bifa yo l'excellent litata nenda funu baba Junior na kine pas Carlos na funda yo mais Carlos Musso ba lobeni na minga mabete tu maman na soni wana pata cadeau bata papa me vous dire papa ça ndogi ça je connais mon fils abungile non quoi comme ça en tout cas mon amour merci merci Moi kasi noza na hôpital gravement Loba mabeka sona lobi vérité te moi mabe Bobeto kolinga tena silika. Tu sais de quel bois je me chauffe. OK? Quand tu m'appelles ici pour nous kubanda kokosanga, c'est ce que j'aime pas. Saoufwa, tu vas me dire la vérité. De quelle nièce parles-tu? Parce que je sais, Nakata Ndakoyo, il n'y a que toi et Sandra. Oncle, Mouto tobete la lisolo, ah oui, ça Sandra. Maman, nga no kama so maman okota makamana parce que yo lala na biso tenga lala na Sandra. Nga moko na lala na Sandra malgré ndeko azoko échapper yango na comprendre mbanda benga na téléphone mukolo mobali. Lelo to loba mobali wana abala mwasi na yo bazalaki na ye. Sandra crise na ndako. Nga na yebaka libala o ekende liboso te. Yo mona jara mobali. Nga na uta voyage. Petit frère à papa propre, Junior Molifa. Motema ya Bert Mbaya. Mwana tirki a tongo. Ayebisa nga lobi makamnya surtout papa na bino ayebisi bino. Oyo respecter ngondo ako hériter pour menga papa bino Sandra sala ki on par sentiment. Parce que Tito vanda Sandra tikalo lingana mobali te. Yo mona jara mobali ano ata bien te. Non non comme ningo kizenga. Quand je parle, personne ne parle. Vous me prenez pour qui? Un imbroglio, un troubadour ou quoi? Oncle ngana yo kangai. Yo, oyebi epa ya mobali yango. Na yebi pas oncle. Quant à toi, Bopeto, au moni loko monde ko sakana nanga. À ce qui concerne tes enfants, ne m'appelle plus. Allez yo toleka. Tokei. Ya. Nazola kisayo sikoyo ke
nalataka nzakonga. Chérie, ngande mutu nakuseskize pa na yo. Na nyonso elekaki. Surtout na bepreuve na sali. Na linga na sala ngo boye komona ke mabesa te. Ezaka kobunga nzela na ba conseil mabe ya bato mosusu tozala na bango. Eka ba entourage mabe nga apekisa oyo kaka. Siko loli oyo conséquence pour jamais pe conseil. Oui, oui, na moni yango. Yo mo moni même esengo papa zaki nango. Papa ko lekaki yo. Na yiso na talika papa. Na bite so na monanga na émission kitanga. Mon amour, merci. Merci, mon funa longo lokala lolelo. Ah, bébé. Ando longo la muke. Ah, bala na tsa na lo bala. Non, na yebaka lolita nanga eza référence. Yo. Na bona moninga papa esinga bi fa na bota bino beleti na bota ka moko. Fa na lingi te na ye na ndaku na lingi te. Non. Non. Posa za leki. Na ninga bota. Posa za mwana ya tante. Na ninga bota nganga mwabi. Fa na lingi 6 mois zemi. 6 mois zemi. Papa le mande ba koko. Peli na mona biso sambo tona fa mama ba papa c'est oui. Et tout mon papa ça va c'était ba 4 8 maman. La bana mama na ngai. Monsieur, quand vous allez, viendez nous on a bango. Oncle, quoi y a été? Sauf qu'on gagne yibiye, bango gagne yibiye. Oye oncle na bisu. Ok. Si je comprends bien. Et quand vous allez yibisa ngaji. Il y a les garçons, c'est lui. Non quoi ngo ya nan. Yo noko fama ndiangu te. C'est moi ngai noko ya fama ndiangu. Bien, merci. Noko ya fama ndiangu. Ngai nazali noko ya mwana mwasi. Kusala makamba. Isali donc oyebi na ndeko na ye ya mwasi oyo mwana na yo asali baventure na famille na n'est-ce pas? Circe ngai naza muta kusala akulisimba ngananu na nzitu omoninga naza muta baventure te wanu bandi yokanga ozana chance tu as de la chance pour na tamboli na tamboli na tenite ya nini yango ina nokuni yopo anabuma ngai abuma ngai yawa na tije fana mukilo yosepela yokanga malamu monsieur lokola mwana na yo benga nga yebisa ye kombo ne filet comment OK monsieur filet lokola mwana na yo ya mobali asani koti na libota nanga et pas mwana ndeko nanga pour ça c'est l'aventure. Maintenant vous allez comprendre que c'est quand ngai kashimdela zalaki na no c'est quand ngande na nzitu moni mwana yoka ngai yoka kati nzambe na ngai bango likamuni nangu bukanga kanga na nzito. Ça déjà normal te. Bakanga ote. Olingi na buko makolo siko. OK. Moni. Bongo papa ta yongo. OK. Mukinzi. Siko yundengu fa ndengo tirimi wana. Soko dikambe zali. Pwana mwana nkazi na yo. Mukinzi na ngaji. Ukukota watu tuke poroti. Monsieur Filet. Na kusurula na yo mukinzi. Monsieur Filet. Vous avez la chance. Merci Nzambia pas parce que moi nanga Sandra a commis moi moké. Asali nini? Omoni ka lokola mwana na yo Fabrice a sali en sorte que mwana nanga Sandra mwana ndeko nanga a se retrouver na coma. Ya sali asarti wana sali ngupone nini? Ya sarti wana yefa sali sarti wana pone nini? Soki likambo ekomeli mwana nanga. Mon lopango et que se retrouver en miettes. Papa. Nakobuka yango pièce par pièce. Papa. Tu as compris qui suis-je? Non. Et tu vas comprendre pourquoi.
Le colonel Smith était là. J'espère que tu m'as bien compris. Mokenzi, soki likambo ezali nayebi te oyebisi ngai ke Mokenzi wana ozobenga nani? Kasi ulakisi nga karate te. Ulakisi nga karate. Mokenzi wana elakisi nini? Kasi ozali mutu osimbaka makundu. Ndenge ezali awa. Ndenge oyebisi ngai ke mwana zubeli. Ezali likambo ezali deja na kati. Fukama Mokenzi na ngai oyo noko na yo. Oyo noko na yo. Noko nani? Ya yo. Ngai nde nazali noko ya samba. Yo za noko na ngana banile. Yo yebi noko na ngambula kufa. Yebi yango. Yo yebi noko na ngambula kufa. Fa kubimisa ngai fa. Sirse. Soki bobongisi te. Lopango yo. Ekokoma. Bureau ya la police. Nzambe na ngai ya moni makambo lukali ngai ndam na lukali ni makambo to mwana na ngai kutena pinenda kuni yongana sana aventurier kwa kumingai papa eux important zani omoni yo moko belle famille ni yamba biso robe quand même le lojo babwaki la kiyo ka mwana na yo oyoka kiyo mo sur place. Mais et l'autre chose plus important, papa, le qu'on a fait déjà présentation dans le papa, on a déjà partir, c'est ma donc nous sommes assis, la place n'a pas gagné, on s'en va donc bref, nous avons déplacé, place Torozana, nous avons dit en Afrique, place Torozana, pour préférer tout ça là, la caméra, surtout. Il s'agit de routine n'ambon na place ya biloko. Attention fa. Liba les ande yango wana coutume. Siko kuna kokende ko sala coutume na ba famille nini, na ba parents nini. Biso to ko sala kaka bongo na ndenge na biso to ko banda ko s'organiser afin que nyonso leka bato ba ya ko filmer ba koma na bango. Oui. Religion de tango ko sala religion na bino kuna. Religieux papa. Ekima ko na lolita mingi yako mobosa. Ekima ka. Papa na ozwa mabele. Sinon, la longa papa na. Eta koma yanga na boto. Ayo papa ambasai kuna maka papa ndena boy. Papa nyonso yo sali. Papa na pesa elo te oyebi. Te na pesa. Te na fo po ete. Eh papa za déjà na ba de fan na ba na ka. Papa na osalo surprise moko. Na ebite na fa yo kazu. Na to na yote na yibisi yonde fa kesigani ha na zo yibisa yote mwana ya kubuma ngai fa kesigani na zo yibisa yote. Allo mundele ya telefone we moto yo ye ko luka azalaka lisusu awate to petaka ngana yo kazo dernièrement esaka yo ke nyoso oyo fa ko ki ko sala sans encore nanga papa e ko simba te baka tokotala tobetana kano gazon ondimaka na yebisaka yo c'est moi qui est le père de fa nga mutu na pesa yo kombo fa wana c'est moi na minute pour votre information à partir ya réseau bisiko zali parce que au zappe mutu ya réseau fa et ça utaki ko sala makambo na ye azape na kini te ba déplacer ki na mwasi na ye Lolita mwasi yo kanga ipena yibisa yo kanga ye muto do solo na word phone ha yo kanga ye na benga numéro service na yibisi yo monifa ngainde no puya fa o nyoso kusala de koru ya mwana wani ego simba te ese simbi yuke pona ngai na koki ko kufa te familia ya mwasi wano yufa ya kukende kubali bayi kufinga ngane ndawo bayi kuluka moye bapuma ngane ndawo ngana kufa likolo ya fa en plus pour votre informatique yukanga pour votre informatique moi wana oyo fali ngaja bari azane kato puta natala déjà film ngo akokufa azane natala film ngo akokufa kokanga yi para na yeba ko yesu kokanga yi te na yibishi papa nani ngofo tika wolfo na yibishi yo bongo ndakinga na yibishi yo tika le sebongo yuke come on parle mundali ya telefone ya kindo na kuta na problem ba kuluna fanya minito
place baza na mboko baza nazozela kaka rapport ya mariage religion na bango parce que awe si basalaki oyo nga nakutanaki na famille Lolita on a fait usaninga boyi pona nini